Ibanga mo kachile, kwa na ibira bangu. Ibanga yo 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 yo. Ibanga yera yo kyango. Eko baza misala ngo nisito yongo kula. Kwa zaidi macho imango, kwa zaidi ya karila. Besiko akumi mo yokolo moko. Epa ya kuzan kwa tila ba ide na ye. Se mutu si toza bole la prezna. Mutu na disi ya kongi. Mutu na sa kongi prezna. Se kadima. Kadima za omu nena. Papa prezna. Asa di 15 ans la pouvoir. Et puis au bout de mon côté, là où ça n'a pas pour les bâtir, tout ce genre de bâtir. La nuit, non, on prend un dépôt. Bande de Kobalandia Usamati na télévision et sali bongo émission na 100% travaux oye kumbami na mokola na Jinya Konzo alias KBJ na kata émission na 100% travaux et memi biso bongo na commune ya Kalamu précisément na avenue Bongolo oye wapi teza komona bongo pon na biso ya Bongolo oye kabwani bongo na quatre quartiers Kauka Yolo Matonge pe bongo Kimbangu na kata émission 100% travaux toza kota li sabino bobo mesala longi to lobaka na 100% travaux bililinde le kabongo malubana ebele oye sala ke depe sa rabiso makaste pe ndingisa ya kokota tina profondeur esika na zone interdite pe tokumpona komemela bino bongo ba image bino moko boko mona na kati ya bilili comment le travail évolue ici awa na kata pona biso ya bongolo boza komona peuple bandaki na bino na ebandeli bipai wapi to komi na ngonga oye bongo to belemi bo aimer bo s'abonner bo regarder à large diffusion pe tokabongo kozongela bino sima ya ba etando na bino oyo nyon sopé azali na posa ya kosala marketing ya eloko na ye promotion ezala agence chantier na yo sala musala o ezala reconnu contacter biso ba numéro ezala bécran na bino to kozanga to kopé so biyano ya mituna na yo e kosala ete oza tout emploi loko la émission ya 100% travaux tout juste après micro baladeur. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur. Je t'aime Jésus. Na mote ma analingi seye na tango abampasi na na ambele la kaka Jésus. Na mote ma analingi seye atana bisengo na na tombola kaka Jésus. Désespéré, atana malade, nana bonde la kaka Jésus. Mobi qui s'y a babeli, Jovarafa. Mi sosu, beba prisonnier bakangama, me atana boloko, nana sanjo la kaka Jésus. Bolona silase, bakoma ki libre. Simoni petelo kutu molo bimbi simonene ati kaka kolo bombi si alanda kane kaka Jezi Matye kutu mofuti simpakwe ati kaka kofuti sampakwa alanda kane kaka Jezi Luc chapitre 7 verset 13 Esaïe 43, verset 5. Boni ni sosu, baba, komi ocho langai. Et pourtant, nana pona nanga, zela lobiko. Boni ni sosu, baba, komi ose kanga. Et pourtant, nana sali la kananga, shilo. Ya Salomo Kombone Yoshua Mashiach la lumière du monde Fololo qui te connaît langa Ya Salomo Kombone Yoshua Mashiach la lumière du monde. Samia Limbota.
Kaite mabulungo nyoso ekumisa yawe Teminoko nyoso itatolaete Yesu Kristo azali nzambe Alleluya Jesus Seigneur me façon fort de ta puissance Jésus
te dire un grand merci, papa, pour tout ce que tu fais dans nos vies, Jésus. Sur la croix, Seigneur, tu as voulu mourir pour que nous puissions être sauvés, Jésus. Pourquoi pas te louer? Pourquoi pas t'adorer? Alléluia, Jésus. Tango nyonso na zakona posa ya kupusa na kapeni peni na yo. Bona yebi nani oyo zali na bomu inanga Yesu. Mususu azali te otokwe kukomisa soki yote. Om nagumba meni yo yawe. Kolom nagumba meni yo Yesu. Tamesa. Sambe mosu swazate otoko kikokumisa Yesu. Dosana papa mosu sute otoko kikone tola soki ode. Yangonga na ye bai na yo pona kokumisa yo kolo Yesu. Telanga liboso na ngwende ya bokondi na yo na kumba meli yo. Kolo Yawe na kumba meli yo. Zali yaya ya bale kebele yaya oyatika kabale kite zali Yesu. Nazala kase na yaya nanga oh yaya Mbote papa. Mbote mama journaliste. Bande ko balandia usamati na television balingi baeba kombo na yonani. Kombo na ngayi Nzube Pichu mokonza matonge kalamu kauka yolo veme. Nde ko Nzube Pichu olobi ozali bongo mokonzi ya secteur oyo. Siko initiative oyo mokonzi ya mboka azwaki ya ko réhabiliter pe ya ko construire mpona yo ozwi yango lolenge nini? Bon, na epa na ngai nazwi yango na esengo mingi po na banza tonyokwami mingi vraiment na kalamu awa tonyokwami surtout nzela oyo mokonzi azwaki idée ya basala yango tosepelaki mingi tosepelemi po akoto ezalaki soki mbula beti na lobino mama journaliste ezali liwa banda kweza kokende bana baza kokende be lek bokonza zui pouvoir na ye ayokaki d'abord sinoga ya le peuple d'abord tava yango na le peuple d'abord ebongaki a lancer le biso ba misala na ye ba misala oyo ya ye oyo akutaki na mesa ya papa na ye papa tiseke di papa na biso yango mwana na ye Félix azwaki mikana wana atala kibiloko papa tsikaki na mesa yango moni misala ebandi yango moni baza kotonga soko mama soko mato tala pon oba kotonga pa bendie oyo nazale contre bendie menzo ka ba ebi musala na ba ebi so bendie nvu ba kotonga ba chebi bende oyo ba belge ba chaki bendie pe ba yena ngo na compointe so bendie ngo ba zwango wapi soki fata bomaka provision ngo ke ya pa ba belge ba tikela ka ya pesa ngo bendie oyo naba et toza vema likola lisu to kotala pon oyo ezateka ka bende oba sala bongo biso lisu likola lisu po fati ayebiango bien pouvoir na biso ezali lisu likolo ya lisu se to moni place moko etambola bien te deja to kobelela yango belela ndenge mobutu alba belela na kombo ya mobutu na belela kombo ya fati ekute biso rien po na mboka ezala malamu na ba pont eza okeye kitoko to sepel vema la bendiango banyoko magi na mpanzi ombe kote kuna banyoko magi te mpont vema eza kotonga mabien toza kotala ba misala ngo malgré bakangi esika ngo be lisu na biso eza komona kaposo embeba to beleli ndenge mokonza mboka lobai to belela kapwa lisu na epe eyo kaka j'espère toza kolandela ngo toza kolandela pont ngo mbebe zalite Isaac au Kenya qui t'occupe mingi maman. Ce qui lui commence à lui poser question. Si koyo, motuna bongo ezali te kasi.
lokola citoyen congolais na initiative mukonzi ya mboka azui ya ko réhabiliter ko construire na niveau obiso to komeli ana pona biso ya bongolo message ni ko lancer na bakondi bi pa ibazali bon message mingi ona o lancer pa bakondi ndenge za wana basu ki sont kana pona bongolo te il faut ba luka ba sala ba intervention mususu neti banda bongolo bakena otima tonge écoute suka tina prince a victoire wana mi pandi wana ba luka ba sala ngo ba chape prince banda bongolo ti victoire na ndenge ya CA ba sala ngito ba suipe kota ki mbangu ba pogese na ngo peti ekufata mopono ba sali ba ba beton na ndenge ba kota 20 me ba sala ka ba beton ba ti prince ba sala ngito ko poa esala intervention e oye sunga victoire ce victoire kumnani ba tsu ba kota na prince ya matonge babi ma victoire ba msupe ba okota boy babi ma mpono ba sala ngo veme lo romoke zala etikala ya libele zala souvenir mo ya kitoko pona ya ya peuple oyo tala le lo peuple oyo loko mokonza mboka sali bango na ba monitele to ke na election na 2023 wa tu ebite mutotse la Fatih Libaya poto omona mutotse la président Fatih Libaya zate na loko deja sali na loko vema o na osepeli na mokonza mboka ngobila gouverneur na biso na moni pe si kwa bandiko yoka mwa lito ya mokonza mboka po libosa za matoi mangongi lokola kabila be sikoyo ayoki pona na nyokole ngobila ko nyokole na ndenga mabete sa vedi na ndeko lobane libanga moka chela ebiso na embela kango libanga yo libanga lera yoki yango ayeko bansa misala na moni sikoyo ngobila po za ki matoi mangongi po za muta kabila besi kwa komi mwa lokolo moko et pa ya président Fati na ba ide na ye et mutu musito za ko le la président mutu na biso ya commune mutu na biso ya commune président te kadima kadima za obomela biso commune papa président asali 15 ans na pouvoir et loko moko te za ko sana za ko ebate soki za ko tika e na nini non comprendre te président luke la biso mutu na biso oyo ya terrain a remplacer ye o ya yebi ngobila se toke na biwa kadima papa prezebe lo to kuta kuna ba machete bataka bila o ba pesa ka ba jende lika bomba kuna abande ko landa biso na 2011 na ba election azanga na pistole mo bwena yebi te se pistole na izala ka se pa zongi sango te il faut bo tune na pistole ba ndo landa biso ba kombate za wa na 2011 abomba wa abome so ba kati ko te kati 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 ka tie la biso bana ya mboka papa president tie la biso toza na bato ya malamu wana oza na ba entourage ya batama yele tie la biso bato na biso o ya commune place lisu no oyo yebite soki na pesi muto oyo nini ponga na samo amatonge na mwana busumelo na za leki ya ba Claude Fakana na leki ya Bernard Mbat na leki ya Deo Mutombo na leki ya Mike Kabasele na ba na leki na bango to ba na matonge luko tie la biso mukonzi moko ya bien pona commune na biso na ebonge bon pa to sana ba projet ebele pa to bongsa commune na kalamu veme kauka yolo kimbangu matonge to bongisa be muto yo tie biso akeko secret o moni tele lo ka ko sa mwen na place d'artiste a tie kanga muyibi a ji kapo moko a tie wana eloko nini yo sele libato oyo eloko tie wana to e ba mutu na makolo te on to singo president azako umela abeti 15 ans de pouvoir asa zui mbonga yibi mbonga mboka chela biso muto to lingi kolo mabele a bande programme na auto zanango ndenge biso to olenge la kala mwa wa to tala pon lisu no likolo ya lisu chela biso yango to ke nezalinga nzube mukonza matonge ya kaoka yolo feme kalamu nga nzube na sinalo o nga sinalo bi yango wana nga peuple yo karangai Sue na bi na pepe tobi ma tokota na ba yo kanga leader ya leader na ba nzube yangwana na pesi ba tunyoso ba ebi ngai ba mbote bele yango emission na biso na sepeli papa bo lukarabo ya kaka na sepeli na chaîne na bino boza osala suivi mingi na misale ya ya leta mama journaliste félicitations na chaîne kolochette na félicité o mingi chaîne etika biso te Eza kolandaka misala nyonso ya chef de l'état o ya osalisa moni eza koleka rabatu na rabiso ndeni position ndenge nini koto ndenge nini na sepeli na chaîne mama bokende liboso bozala bato te ya place makamusala eza te bo ya kokumisaka
les bobo ya bo moni misala ningiza ko sala ma na sepel no mama journaliste mingi vema botika bisote boya kara chaque fois bokuta mukonzi ya ya kalamu na sali pembe na bino pona ko expliquer bino na sengi bino merci mingi maloba nzube yangwane lobamie ça va. OK, merci beaucoup. Kaka ndenge bino moko botiko yoka nzube autiko pesi la bino autiko loba ko pesa bongo en détail. Asuki wanate a félicité mokonzi ya mboka pona initiative oyo. Suki sous na ko félicité mokonzi ya mboka te abeti cete na bourgmestre oyo ya commune ya Kalam. Papa alobi bongo 15 ans eloko malonga ezo sale mate. Soki moyen kozala ozwa oyo za compétent po e permettre ba bitan ya secteur oyo ya Kalam mboka ko bénéficier na gouverneur na bango. Tout juste après micro baladaire.